Chatra Kengina. Netibo Escoyo, champion d'Afrique, mon connaît. J'ai une talent tout ya Congo quoi. Eh, quand bongo tu vas te marquer basayo l'équipe à côté de différentes sortes de groupes, na yema yema, et pas fabriquer, na zalaka n'est pas venu na fali et trésor on dit na brigade, azala zalana. Bon, musique on a na église na yema na zala moi muke. Ba 2000 ans, ba 2002. C'est quoi et pas fabriquer sur le moins point. Te wa makambo boleka kana ndé c'est pe sanga tena se retira. Pour ça la paix vocale. Te na yema na ba disque te na tika ba foko ba yemisa bato. En fait, Nabi, Congo na nous soki muto bank sanga za te bona yolo siko. Benga na bigel mo pe a ange boma yemba ka jete. Do yema palo la radon. Te différence c'est nga na ye. Yani. Ange mo po de un to la mouvement ko étoile musique de yolo. Musique pour le moment baso ça la net ba émerger. Na ni malanga ba tuneti. Masalanga Inos Bi abimisa album Mortal Combat Mortal 006. Allez. Inos Bi master notre petit na. Aza petit na âge. Mais na ndule baza na moins visibilité. Toi ba collègue mais est-ce que ndule bien on ba ya pour ba bimo liboso na mesi. Bienvenue dans votre émission Vérité face au micro, présentée par votre servante Nadine Botalata, la Bofia, 148 mémoires de la presse, qui reçoit Brady Lela, Jeanne Tala, Yoana Zoya, invité Nangaï, Mwana Yolo, Babi Mwana Yolo Ndeyeyo, Oyo Penza, à l'équipe Mwana Yolo Mouton. Non, rien dire quoi, on a déjà bonjour. Bonjour. Champion d'Afrique triple alliance mokonza mawa. Kaka siko ebiso to pesa kaka siko neti abilo robano eba. Na senga na pesa ye nini. Moyo ndimanga ye. Na yembelo nini. Moyo kanga matoyi. Merveille kadima ye bisa na Chatra Kengina. Neti bo Escoyo, champion d'Afrique mokonza ki ba jeune talent tout ya Congo quoi. Eh ko ba bongo te batama basayo l'équipe neti nano leki. Non, neti. C'est un attention on a mon kesi manang. Parcours na obimeli oyim to leki bato. Obimeli wapi outi wapi. En fait, ngai na bandana ngoyema na Nzambe malamu. Ngabe pe nazo déjà battre, na wagenya awa ezaka pene en place na oyemba po wana à côté de différentes sortes de groupes na yema yema et pas fabriquer na zalaka n'est pas venu na fali et trésor on dit na brigade azala zalana. Ce qu'on dit yo bandi musique non église mais lelo oyo koti na musique ya mokili. Na comprendre ba. Komi ko boya ba musicien nyonso to poani. Na comprendre ko poana bon musique on na église na imata na za mo muke. Ba 2000 ans, ba 2002. Ce qu'on est pas fabriqué sur le moins poani. Te wa makambo boleka kana ndé c'est pesanga tena se retira. Pour ça la paix vocale. Te na yemba na ba disque te na tika ba foko ba yemisa bato. N'est pas vocal. Tenanga bébé. Eza malade te. Que yo zala monene lokola. Hippopotame qui maka kole kambolo ko fait. Neti bafuka na tika ba yemisa ba butu na ba demi. Ko le ba yemisa parce que ça là qui on nini. En fait, au réclamer ba droit na hôtel. Te na commenter on za longa na zanzungu. Te ba bien nga champion d'Afrique na zana no. Ba bien nga champion d'Afrique. Neti dynastie, ya vena nga faire rigola. Nze mo oyo ki ba benyango marathon. Ba partie ya bilo na ngisa na kati belé. J'ai même ma main entrecoupée la bilo na ngisa belé. Acha wana. Moye kausake lamba malili pe kausake lamba. Moto chauffeur Damas malili pe batela Damas. Donc puisque sur les cas notre corps avocat notre corps ça peut clipter parce que pour côté studio te poani. Na zalaka show. Na ngaso emba sima batuti. Donc ce qu'on kande mo ka bossa lo ba ke na pela sa mombonda. Donc yo ngo ngomi pela sa mombonda yo. C'est logique. Pour la lekina ba leader. Na ba jeune belé na oyembanga. Yemba ne ndo ka fali mon. Ah netelo ni. Molingo net oxygène si continue motema moye kenga na boya chérie ils ont fait ça en passé net to suki ka wana to sali marketing troté biso moko kwa kayo bi déjà oyemba parce que lo mo ya Kofi Olomide net nze moni Linda Lick Linda Lick China ngazali meme moko molei meme
ngala mi to poto mi sunyeta linani chekina ngata lobi ai motemo bon to suki wana quoi publicité belete pour bango to bela biso moko ouais motion te quoi nga awa nga moko champion d'Afrique moko nzama représente na veni bangba so côté ozaki mwenza côté deuxième parcelle na gauche naza wana mokonzama chaque lundi mercredi à partir à 15h si ba X time wana yo biki ba groupe to les causes ara chaud au ça eloko na moko mais je ba ke koza leader fozala te nga naza leader te naza na pona futa bato naza nga moko na bato on répétera yo moko bon même bata sima ezaka charge au coca charge wana ah na biso déjà na futaka so boye to travailler na futi mbongo sili après en ba production na beta to benga ngai na yemba kaso na yemba futi mbongo na ngai sili. Moi je fais la musique et là tu pour la musique pour ne bana mo ba bimisa banzembo ansine mo sali 2 mois d'été nga na sala banzembo pour tika la libéla neti ba F neti Janet Tokyo voyager brusquement c'est l'aéroport plein de bas rouge na coco rempli mon kumbi ambulance a même nga soi-disant accidenté ba pesa biso la priorité ya yé akuta yo avant on sala checking nani le voyage na yo amour cri et tu vas bien on a sala on etikala net banzembo Blaise Boula Saint-Valentin banzembo etikala net Saint-Valentin chera boy na bimae poya bimi na mbanda e amoko na ndako kole là ça on a travaillé on fait pas venir nzinga pour nzinga a outé pas Blaise Boula. Après quartier la tête, parce qu'on a travaillé dans Nzinga, enfant chez Nzinga. On a mis vocal netiba, ba vocal netia quartier la tête ba netiba. Pene na yo papa zala karales. Pene maman papa netiba vocal ana no beta we panzinga. Ah, okatinga nzela bwende, o meminga me, o tinga na katikati te. Champion d'Afrique te mon condamné wa triple. Bon télé la pardon bo été. On s'appelait netiba. Netiba ba vocal netia no beta vocal netia Bavukaneti. Midi eko kingo yaye. Bavoma likolo table biso ba ta passe ne bavukana no beta ngo trop. Mais ce qu'on a préparé ce qu'on est sur ça netini au kota studio ka. Naza déjà na nzembo banzembo tout eza déjà na ba plan tout ezali. Combien de titres? Naza na ba plus ou moins 10 titres. Yemba non. 10 titres. Neti. Les qui va bête benga kaya na ye. Mais na déception ya bolingo intervenance à la kate soki ba boyo ko benga nani ponga ya wa mayesi etondinga na OK la biloko depuis que on depuis on ba biloko nanga bon moi façon yembela on dirait moi niance on dirait Zolanda tala kaka pour niance place aux mbote na solakane bien à travers na travail na on aura pu niance moi ba biloko ne mikende ngana za plus beaucoup mawa niance mawa déplique aza 3e année moi changa ce que nous avons plus mawa on a na milone c'est le on depuis ko ligne pour la CP ça oyo moye ne c'est le on oyo webi ki oza mali mweza pasie moli mweza pasie yo tunakite lingo sopesa motema ye molingo se minyoko e journée moko ya fête nyonso etikala se matanga kulela makolo miso moto neti bongo olobake obanini mais la moni personne a tellement bien yo penza wa ba côté kuna impossible pomba mais respect place aux amis ngana kula tenga na côté mobwe ba côté neti ngana talela nanga moto te po moto mokila ko kufa yeye ngana lelela nani yenga mona ngani mame yenga ngakona kufuela nanga baboti neti babongo ona idol nanga siko ye wana siko bongo lelo oyo yango na benga kayo shushu simbanga loboko na kende mboka yo ayi ya bolingo nanga so la pena ti na na mona ye alinga na mona ye mena na mona te na vinanga ya comme ga 3 États-Unis kaneza lara mais lelo c'est lima ke fali pupa bengo penza OK notika no okota pa na ye c'est impossible. Ah yo boya fali. C'est impossible pour la nini. Bango basa ba misa album après 4 ans pour ba misa ba cha vocal moko. Ngasko après 4 ans pour na ina nena ko misa tawa. Ba 10 chansons. Parce que bango il faut ba misa ba sali bango ba bord bani. Neti surtout ni atelier na travailler na atelier junior on tout qu'on a travaillé. Et moi blom se pèse dans la rock non pas fali pour
oyebana asala yo basala musique était pour na fali na ba faire na ba kofi na banani te musique basala pour na ba toabi l'art de combiner les sons l'élément principal de la musique c'est la voix l'élément principal de la musique c'est la voix même on a la guitare te mais quand oyema mu ba senti que basi ma koza la compagnie monte me baby nsoto mbapapang prata kankankanka bolingo na yo chérie ela tinga na nsoto neti oyebi anani Marie-Paul bongo neti bongo eza te ke kai fona kota pas fali po te bonga pona nga na mona de emso nga kina no oza no ma place mo boye na travailler maman après obimi te ngai déjà bana mikili bana Brazza Belgique Bruxelles Paris États-Unis tout dans un groupe na nga moko na travailler nga moko ba beng sanga ma production nga moko so ça na posa na yemba na bana yembelo du début na ba anniversaire obengi singa na za mise ko karaoké te au karaoké mo chaque samedi te pour na ça na trop jeune na coxi 32 à 35 ans te donc vous allez à 30 à 28. Il y a moi qui monte que non mais ça trop bas. Ça ministère karaoké té. Ça chanteur par excellence. Ça mon konzama wa 3 fois wa triple nuance champion d'Afrique ba jeune tout. Ba jeune tout Afrique so tchenga na yimba. Donc neti pona yo to yobi ko danger l'équipe ba tebenzo l'équipe ba nazi. Ah ebele. Te be ba yobi ke yo amona yolo. La coste fait mon ayolo c'est le qui fait mon keto te on a fait nanga mes respect na ko na featuring na so zongi na jouer ngana ye maman na studio mais yo le qui na yo na komiko banga mokele linga se bongo eblo wa boy vela nga moketonga so bina yemba na e poison yolo awa nanzu ko abangisa khawa en fait nabi kongo na nusoki muto abangisa nga za te bona yolo siko mais nga na bigel mo pe ange boma yemba ka jete do yema palo la radon de différence c'est nga na ye yani ange mo mapo de un to sala mouvement ko étoile musique de yolo na yolo wana aneni wana nga les plus jeunes na bango nyoso na mouvement les plus jeunes na yolo ce que différence c'est il y a beta musique interprétation ba karaoké nga ce qu'on a ça la carrière musicale pour na ça ba nzembo mais pour o komada o beta na karaoké faut yeba so yebité mais on a une différence à nini yazo beta oye pas le bagage à danger donc na yolo na yenda kanga nga ce qu'on a ça mo konzaniance mo konzamawa ya beta ba musique karaoké nga ce que yo nga na za jeune talent ça la carrière na ngai na sala neti ba salaka mais sikoyo doza 10 titres zo bimisa wana 10 titres na bimisa moko oza na producteur ah producteur tenga na soto produire na yango na sala appel na ba ya tout ba noko tout bana libanda ba diaspora tout ya yolo ba za libanda ba cha maboko to sama kama bien mais yo mo afana ba cha maboko yo mo non ndeni OK non ndeni clip langa kalate na bimisa clip asika clip langa kalate bima ya titre mais fort non mo mais fort nanga mo perso clip langa nzema nanga titre langa appelle-moi yemba non keto ya on a bi soki ba paste bazwa kili kanisi merveille ya kocha yo na cher neti moni ma vivant le masumu nyo somo kelinga kikozala te o bijou lela ye le ki soki ba betia benga kaya na ye pena déception ya bolingo intervenance la kate soki ba boyo ko benga nani ponga ya wa mayesi etondinga miso neti ba parole bongo moto ki banze mna ki toko emso yo bimisa mso pe pesa marambuto okoteka ngote ti natekela na net na nzemo bilengi boyakani tobina prikitik boyakani tobina alobi boyakani tobina ye okoteki mongo yakani tobina musique na biso etonda bilengi tit bilengi net bo ala se carte ego explosion so album na ngati tena za catastrophe naturelle catastrophe naturelle pour ekoya ko buka bona yemba nga neti danger te boyete mais na osala makambu oyo peut-être ba jeune musu basala rati neti lo pour la kini basi basala déjà nyonso basala neti lo ni basala te yongo sala na zambi lo ebele na sala mais na dévoiler un épisode musu peut-être le bata moi moko no ma flash no beta no ba non ça m'a ramé belé quoi na bombi ngale no émission so na lobela ngo te c'est quoi le ro sala te pas monter yo besoin ma belé o sala o no mokile sala te na bibongo te o na ba misien ba sala te na bibongo te na ba jeune talent ba jeune talent ba sala te o ba jeune talent ba sala o ba sala te peut-être ngana o sala ngo mais biso c'est lo mo relani elle zebele na bombi ngo te c'est que le résato bombe le c'est na banze mo ti Julia tangwa bimaka bayeba kakabimi
Mutu tango azonga kabayeba kakazongi ngonzina kingoma wa. On dirait babomi moto. Ngonzina kingoma wa. On dirait basasi moto nga barenga ye. Ya mami ya nanga. Ya nanga ye yonezali ya moto ya. Ndoka palena ofaze basali déjà makita ba bomba moto neti yoka neti texte aboye bazo ngopi jeune talent ni ageta que ça texte aboye siko leba idole non nani bon ngai episode ya idole ngai Thomas Lokofe kino mambanzana iye wana nena yoka mingi po Thomas Lokofe pe bana pa bolingo na pesa bazwa yete me azonga ma musique za boya ni wolo na valena moto ya yango na benga kayo shushuwe Simanga loboko to kende mboka yo iyo bolingo na ngaye yele kasi aimba na am ngana za mutu am me balobi nzembo na yembela nde mwasi na ye esalika ke ayembela mabanza bezema bon wana ebi contexte asala ngote me ngana bi adora mingi Jésus parce que na ebi contexte wana te bon ngana yemba na yoka kende mingi na vina ngana na mingi ye na vena Pascal Poba neti lonia Pascal Poba neti Mirna Nina lelo na loti ndoto ya mabe epa ina kende kikwekwela mobala zwelinga ideuxième neti na loka mina oka vena ngai Carlito donc chéri mon délire neti ba chana oka vena nga gato bivens oka vena nga gato bivens na ye kotalisa yo motema ezui coup de foudre na langwe nanga nazali komituna eloko nini ekotelinga ma vie échanger bolingo ekotelinga na mikuwa ekotinda na yebisa yo netsebilo bongo ka babilo bongo nete so ozoka mokonzama wa personne yo mamo konzama penza bakote ba déplique okimano bakote te nga naza déplique nga naza ngai Brésil la triple alliance mokonzama wa champion d'Afrique ya ba jeune tout bazana nous a musique pour le moment bazo sala net ba émerger nga ni malanga batu neti masala nga Inos Bi abimisa album Mortal Combat Mortal 006 Inos Bi master notre petit na aza petit na nga na âge mais na ndule bazana moi visibilité toi ba collègue mais ce qu'on est ndule bien on ba ya pour ba bimo liboso pour nga na mati yo ça déjà la moi eloko wana déjà ngana na expérience ko leka est-ce que neti masala nga gez mawete abimisa album neti na linginze monemo miao so miao ayimina ke black nzemo neti miao na sepela ngo fort neti miseni yo sepela ne pe un jour au ça ne fitiri ba basé na sepela na techno neti so bi techno nigérian na sepela na yembana deux ans ba vision moko likolo na sena yembana finanga héritier Watanabe naimba na vila nga Dicap la merveille naimba na Ferregola ne bona naimba na bango tout et en plus nga naimba mingi ka Serge Mabiala Serge Mabiala et lora nani héritier ça ne lo mo héritier soki bati gratuité ya cimetière nanya ko sepela na liwa to ko kufela ko boya moto eza facile mais luko yeba pwe nini souci esalaka na vie ya bato tala bensomnie tani tuboye la kayote Steffi ye yo la ligne netiboye oboya ngonenge ni lora bo bazongo ba bilengyo okonzama wa mokonzama triple champion d'Afrique. Champion d'Afrique, comment on est, pardon? On a un problème na yolo. Mami, na pesio, tambola yolo mobimba. Tambola tamusa ma micro. Toi les chinga na oyemba na ebite. Na ba chaîne tout. Na ebite. Oh, ba petit bazana tout ma micro tu yebsa ngo. Tonton Choula et Pazara na yo. Mes respects. On a grand frère propre, on a travaillé pendant 1 mois. Papa vole le Pazara ana. Voilà papa na ngai acho botangai. Ayebi oyemba trop. Te yo donc non ma befol ba ke mo na bi ba jeune na bi ba jeune na bi ba jeune na bi ba jeune wa ba papa kutu mso ba oyemba te ti le ba sali te na bi ba jeune ba âge na ngai bana ba 90 quelque ba 1900 quelque ba 90 quelque ce que ba nous bazola neuf mokol ba netini bon ba tu bala na ngai soki peut-être to lobi mabe bo excuser ba so to lobi bien o sepeli bo bengi biso bo komeli biso Facebook na ngai ezali Brésil là
page Facebook Instagram ezali Brazil là ba tout bala na biso banda mboka bo soutenir ba jeune bo tcha bango maboko musique na biso mata ba passer par là pour musique mata to teka image ya musique na biso elo ni fondo zela mangana tuna ona tunyote on a tuna ngai elo mo mutuya par rapport ya vie na ngai musical nandingi vie na ngandingi na couper ete mso omona ngai esoke binote pe na problème physique ya makambo elanga na l'an 2000 ans naza mwana muke problème ni komela ka ba eza makambo boye makambo na ngai à la prochaine émission ya tana fana na base mobimba ndi na yebisa na expliquer bango tout bon abi na atamo muke ndule ndeza la tête qui fonctionne pas nous tout qui fonctionne. C'est le numéro plus 243 81 19 93 378 plus 243 81 19 93 378 bana yolo no moni kende Brésil la lobi ke na yolo mobimba vraiment là bas taba salimaso modeme bonga déjà na mawa lelo ya se kuisinga ye na kwa moto nesengo yakambangu yakambangu ye merveille kadima wetu yakayosongisa bolingo eza se bolingo mama tena koboya ba producteur batamawa na kolobati bo produire soki na la na mona yo jeune tala ye yo lobi lobi sola na suitango lelo pona lobela yo perempe perere mama na ko benda nzoto sepo bambanda baleki unako mituna oh sola na mituni bambanda mingi sola na moya sina nini sola oza ba moyen na bino bo soutenir petit frère na bino pasi shingina lembi kolemba zoto merci pour notre délai vraiment il y a sola moni balobi sola chaîne bino ngana bino sola moni bana tikeli bino yepo sola moni sola moni Solangema ambasi mwana samba merveille kadima wetu solamoni yeye solamjema bisous lela bana kin bana Brazza Paris Bruxelles Londres Canada mboka nyonso tu Nigeria Ghana ba diaspora congolais place tout bozali bolanda mokonzi ya mawa s'abonner massivement na ba page na ngai compte Facebook na ngai Instagram Brésil la triple niance mokonzi ma champion d'Afrique check let's na film